Komona bien te. Et puis na ba réseaux sociaux bazomona mibali mibali oyo Labrine abima na bango, ça fait mal na population. Donc mutu nyonso akozwa défense ya Labrine, population aza komona neti azalaki kosala bien te. Ndenge olobi wana, baréponse baréponse ke nakoya na ngai te, lemi so alobaki yango mpona kobanga, mais ezosone bien te. Yo okufeli mobali, bandeko ya mobali nango babengi ke yaka kotala corps avant population eya. Soki population eya na 14 heures, yo komata ba 13 heures mpo otala corps ya sukaka même. Donc stratégie oyo basalaki pour que po basauve yo. Yoka réponse, nakoya na nga te. Ozomona, oyebi valeur ya mobali, boboti ne bana, eza valeur mosusu. Aza papa ya bana yo, ata boza marié te, mais quand même faut osala makambo. En plus, ndenge papa Devos alobi wana ke bapesi ye rendez-vous, bakekuta ye so na train, autosala ne bacourse na kotala corps ya mobali na yo, opréféré bacourse, soki ya bana, soki ya nini. Ozomona koza mpenza affecté te. Tout ça ezopesa population kanda, mpo motu oyo soki amoni, ayebaki grandeur ya Jani, ndenge akufi, ndenge bato balelai, komona bien te, komona bien te. Et puis na baréseaux sociaux bazomona mibali mibali oyo Labrine abima na bango, ça fait mal na population. Donc motu nyonso akozwa défense ya Labrine, population aza komona neti azalaki kosala bien te. Ndenge olobi wana, baréponse baréponse ke nakoya na ngai te, lemi so alobaki yango mpona kobanga, mais ezosone bien te. Yo okufeli mobali, bandeko ya mobali nango babengi ke yaka kotala corps avant population eya. Soki population eya na 14 heures, yo komata ba 13 heures mpo otala corps ya sukaka même. Donc stratégie oyo basalaki pour que po basauve yo. Yoka réponse, nakoya na nga te. Ozomona, oyebi valeur ya mobali, boboti ne bana, eza valeur mosusu. Aza papa ya bana yo, ata boza marié te, mais quand même faut osala makambo. En plus, ndenge papa Devos alobi wana ke bapesi ye rendez-vous, bakekuta ye so na train, autosala ne bacourse na kotala corps ya mobali na yo, opréféré bacourse, soki ya bana, soki ya nini. Ozomona koza mpenza affecté te. Tout ça ezopesa population kanda, mpo motu oyo soki amoni, ayebaki grandeur ya Jani, ndenge akufi, ndenge bato balelai, komona bien te. Tosoli mingi na efai, ozocomprendre la bwene yaya, toza bato, aza mwana bato, aza na famille na ye. Okokanga telefone ya fai te, fo bazwa suite. Yo oza obligé, ata bafingi yo, ata babwakeli yo so eleki na nga, oza obligé ya koyoka bango. Sikoyo ayokangi telefone ya fai, bango bayoko te, bakozwa suite ya mwana bango wapi? Moi, si vous voyez l'émission, on peut sa version. Labrine, leki na nga, Labrine, matoi elekaka motu te. Labrine, nga napesako conseil, leki na nga, émission nyonso bakosalela yo, Labrine, okoasime, oza na choix te. Ata bafingi yo, ofo yoka yango, aza mwana na bango. Tokende epai, tozonga epai mama. Sikoyo oyokangi telefone, nayoki tanti Colette kuna azolobaka ebanda bazozwa su suite te. Mama nga, bato bazobenga ngai awa nini? Okondane ngai te. Nakondane yo te, Labrine. Labrine, nga nakondane yo te. Nayebi oza na pasi, oza na bana. Ngai naboyi koyamba bango te ya na ngai. Nga mpe naza afai po makambo oyo ti tozonga beafa, ezonga ndako, bandeko nanga baboyaka na bango, famille mobimba baboyaki na bango. Tema ya frère azalaki so na moyen ofuta place ofanda te, bana baolela, fite wana azolela. Yo moi nandimaki nga bi ah, zonga chambre yango wana, zwa na yo, vanda na yo, bana no bango wana. Sikoyo neti ya frère ndenge akufi, ndenge atie nga na mama Irene, moto naolelaka Dilani, naye po bokola Dilani. Te, Labrine, tika na yo. Labrine, omoni Dilan, obokola ye, obebe mpo oboti na nsima, obokola ye. Dilan akoli ti nga yafa dernièrement yafa auta opasi nga Dilan, bazalaka na Dilan. Dilan apusani, Labrine, papa nde Dilan azalaki. Dilan akoli bonso, ozolela kokobokola Dilani te. Ebongo bebe ya moki oza na yo, kokobokola ye ndenge obokola bebe, ndenge obokola bana ya fai yaya. Sikoyo Labrine, naotunaka, naotuna. Nde naa na problème moko nini, aza mwa mobulu makasi. Esalo te, Labrine, omesana eselo te. Ntango bokabwanaki na ya fai, banda obokola Dilan, ya fai aza ovanda su wana te. Nga asoli mingi na ya fai, Labrine. Kozonga ya Fayi pani oyo bato bazokamwa, ya Fayi azongi, ya Fayi azongi, ya Fayi azongi, bato bazokamwa, bato bayebaki yango te. Na Brune, ya Fayi azongaki na ndako mais na niveau bokomaki il fallait pas mwa mobali wana azonga na ndako. Il fallait pas. Fongola te, la Brune, fongola telephone ya Fayi, yambaka ba famille ya Fayi, c'est très nécessaire. Na minute c'est comme lokola nti obloquer bemba ya Fayi, famille nayo ezwa suite te, e causer yo problème. La Brune, yo kaka conseil leki na nga. Sikoyo ndenge okangi phone na ndenge sikoyo okangi phone ya Fayi sikoyo. Tellement na emotion na bana donc na ezalaki bongo na kangi nanga ebembe na ye te tango bango ba ya nanga ba bengi bazui video ya mama ba ya Jenny ba sepeli nango te. Te mama Kaka la version brune la brune omoni mama na ya fayi ba sepelani ou pas a perdre mwana na ye la brune ya fayi akozonga su te tala baube bela mobali bongo alali la brune et pe conseil nazo pesa yo la brune tika ba video omoni video owuti osala dernier soki lobi awa Oyo ozo loba ke ata bozo filme la brune kita la brune kita vanda na mabele la brune kita. Batu bako filme te neti maxi aza te parent Irène tolongwa na mamba mata maxi akota na kati ya ndaku nanga afinga ata ye olinga La brune la brune la brune. Maxi aza na droit ofinga ngai te afinga nga trop yango na boyi na lobi na bango bo filme na kati ya ndaku te boke filme libanda Naa na droit ya oloba naa na mutu ya olobela nga te naa nga moko La na brune lobi toza po ba na lobi kongo mabe te. la brune toza ba bantu ya fa eza papa ya bana na yo la brune vanda na mabele va pena omoni etoko liputa tanda la brune vanda la brune vanda kanga makolo po ya fa azonga na ndako banda ekolalana ya fa nda olala ka pongi ya bote nga na soli trop na ya fai na sololi mingi na ya fai na dernier temps na soli na ya fai la brune hein toza batu tobanga pe nzambe Quelque part. Vanda na mabele la brune kita la brune teti efutaka te otikali na bana leki na nga vanda la brune la brune leki na nga la brune leki na nga Nalinga ko na bolingo ya Nzambe Na bwini na lembaka ba caprice na yo te na pesa yo conseil Na bwini vanda na mabele Na bwini vanda yoka Fabien Faye. Oyo avandi na te na lela ya fayi mais mutu moko akoya afinga nga te batu nionso bazali na kati ya ndaku basepela ye nango te marche azobima libanda baoloba ba n'importe quoi. Salut la famille, euh, communauté congolaise, ouais, biso. Euh, lobi nalingaki koloba te parce que euh, choc ebandaki kocontinue mais bon je vais vous dire aujourd'hui que ya faine atikaki biso lobi de toutes les façons nayebi ke choqué biso tout parce que ya faine c'est un artiste oyo asepelisa bato ebele lelo tozangi tokoloba nini Nzambe kaka moto apesaki ye mpe azwi. Mais toza na eloko moko oyo tokosala eza ke toza na réunion lobi lobi tous les comédiens tokutana lobi bozala panike te tozosala tosolola te tosenga aide na gouvernement ya mboka mpona yafa ya kokundama na awa na poto te parce que na poto deja azala humilie oyo bino moko boyebi naolinga oloba mingi te na oloba après matanga ya fai donc restez branché pa igor 2 minutes awa na, na tiktok na nga nakopesa bino banouvelle ya moto nyonso tokontinue kolela vie continue tokontinue kolela yaya To continuer. Nakopesa bino ba nouvelle oyo après lobi parce que mercredi toza na réunion après réunion nakopesa bino ba nouvelle. Faut comprendre émotion na nga, comprenez mon émotion. Nalali 4 heures du temps pamba parce que lobi tozali kuna kasi akufelaki bino moko boyebi bomoni makambo nyonso elekaki. Merci. Omona bien te. Et puis na ba réseaux sociaux bazomona mibali mibali oyo Labrine abima na bango. Ça fait mal na population. Donc mutu nyonso akozwa défense ya Labrine, population aza komona neti azalaki kosala bien te. Ndenge olobi wana ba réponse. Baréponse ke nakoya na ngai te. Lemiso alobaki yango mpona kobanga, mais ezosonne bien te. Yo okufeli mobali, bandeko ya mobali na yo babengi ke yaka kotala corps avant population eya. Soki population koya na 14 heures, yo komata ba 13 heures mpo otala corps ya sukaka même. Donc stratégie oyo basalaki pour que po basauve yo. Yoka réponse: nakoya na nga te. Ozomona, oyebi valeur ya mobali, boboti ne bana, eza valeur mosusu. Aza papa ya bana yo, ata boza marié te, mais quand même faut osala makambo. En plus, ndenge papa Devos alobi wana ke bapesi ye rendez-vous, bakekuta ye so na train, auti osala ne bacourse. Na kotala corps ya mobali na yo, opréféré bacourse, soki ya bana, soki ya nini. Ozomona koza mpenza affecté te. Tout ça ezopesa population kanda, mpo motu oyo soki amoni, ayebaki grandeur ya Jani, ndenge akufi, ndenge bato balelai, komona bien te.